L'excellence ne ment jamais chez Dorka TV. L'excellence ne ment jamais chez Dorka TV. Welcome to Dorka TV. Subscribe to Dorka TV. Come check her out. Bienvenue sur votre chaîne YouTube. Boyei Malamu na Dorka TV. Il n'y a pas deux. Là, il n'y a qu'une seule, c'est Dorka TV. Bienvenue dans votre chaîne YouTube Dorka TV. Aujourd'hui, je ne suis pas seule, j'ai mon invité, c'est une grande dame. Bonjour. Bonjour, maman Dorcas. Merci beaucoup et merci de m'accepter l'invitation à Miso. Ok. Tu me quelqu'un comme le là, ou bien c'est des le besoin à avoir Greenhouse is a ndako verte balobi na anglais mais ide wana ya koloba greenhouse ezalaki omoni banyama po bamibomba na se ya moi bakenda na se ya nzete. Greenhouse eza mpe ndako ya vert esika biloko ebotaka. Donc biso tomibengi greenhouse parce que eza esika bomoi ya bato kozwa live ata soki ozomisentir oza na se mingi mais biso tozopesa yo lisusu forme moko, donc topesa yo lisusu espoir ya kobotama lisusu ya kozana espoir na kati ya vie yango tobengaki yango Greenhouse of Congo DRC eza ONG. Ah, ok. Ça fait combien de temps Greenhouse ils ont fonctionné? Ça fait 3 ans tozo fonctionné. Tobandaki na États-Unis na Tampa, Florida, ndesika tobandaki lelo yo nzamba soni toza na Kinshasa, toza na Goma, toza pe na Kalemi na Katanga. Donc, Nini Greenhouse, Greenhouse, c'est déjà 3 ans. C'est déjà 3 ans. Ils ont à Kinshasa, siège n'a pas à Kin, ils ont payé. Siège n'a pas à Awa, mais ils ont représenté na Kinshasa, na Goma pe na Kalemi. Ok, merci beaucoup. Expliquez-vous son nom Greenhouse. Nini izolobela na kati ya Greenhouse. Tokuta nini na kati ya Greenhouse? Greenhouse eza na ba département ebele, entre autres toza na maison d'accueil pour la maman, toza na bilanga, toza pe na ba ferme, toza pe na kosalisa bana ba école, clinique. Donc eza na ba département ebele. Ok. Eza foyer d'accueil, maison d'accueil, comme j'appelle ça, maison d'accueil pour ma maman. Les programme donc au maman programme à 3 mois, tout programme à 6 mois, ça dépend de la programme au cours de sa maman. La carte c'est programme est il y a internet computer internet wana ndenge nini ya manipule internet ya kotanga ndenge nini ya kotonga bandako ya kotonga basapatu, donc menuiserie, plomberie, parce que biso ba mama tozokanisa msala tozaka na cuisine, eza na cuisine te misala nyonso mibali bazosala biso pe tomosala maçonnerie, menuiserie, plomberie nyonso wana mpe tokolakisa ba mama ndenge nini ya kosala mpo basan sortir bayeba ndenge nini ya kobokola bana. Parce que on a payé les lots en Afrique, tout ça n'a pas maman payé, tout ça n'a pas payé, surtout dans le total, attendre une classe technique, peut-être en tant que soutenir et azater, pour les femmes sous un femmes au foyer, mais moyen pour faire ouvrir bana, les activités, les gens ont soutenir, toutes les activités, moi sur la zali banda, papa cahier, à dans la possibilité. Non, maman nyonso en tout cas toza na limite parce que maman ebele baza ndeli na par exemple maman basi bandeko na biso basi ya basoda bali akendaki na bitumba azongi te ko maman se retrouve na bana moya kosuka bana eza te peut-être pas akenda place te akokanisaki mokili na ye suki wana esuki te.
biso tozana mpona kosunga bango. Donc bamama oyo par exemple mobali akima na ye atika asundola ye na bana toza wana mpona kosunga bango. Bamama oyo mpe baza na kati ya libalo bamoni mpenza fois mobali aza na mosala te mais ye aza na makoki bien mo mobali azobela ye aza na makoki ya kosunga toza wana mpona kosalisa bamama. Donc mosala na biso yango wana toza na limite te. Maintenant, nini eloko nini vraiment mosala kodifficulté nini ozana ndenge kwa mosala oyo avance. Difficulté eza mpenza te, difficulté eza kaka l'État esunga biso e accompagner biso na ba ONG oyo. Message na mama Denise bamama nyonso batelemi mpona mboka na biso. En tout cas je suis fière, naza fière mpona bamama. Nazosenga kaka na gouvernement et accompagner ba ONG oyo mpona kosala mosala. Difficulté ezalaka bamikanda po ebina problème, po ozwa mabele otonga eloko problème, baautorisation eza mpe na baproblème. Alors naza kosenga mpenza parce que la plupart tozoya nde na lisungi bato bazokanisa toi na bongo ebele mpo toye kosunga nono toza peut-être na idée moko boye mpe na moke toza nango tolingi gouvernement esalisa biso mpo tocreye baemploi tosalisa population na biso. Alors gouvernement e accompagne biso lokola biso boye toza na projet ya bilanga. Projet ya bilanga nde kosenga tracteur, kosenga mabele, kosenga baautorisation. Wana tokomi sikoyo na besoin gouvernement esunga biso na ndambu toye nango gouvernement na ndambu tokutani na katikati. Donc mama Olive nebeki oza na maboboto osungaka bato donc baida boye mama aza nango soki mpe kutya mpe loboki kosala mpe kaka malamu parce que mama Nicole tozomona meme mpe mindelo meme omoni meme na Afrique moto otangi classe ebele kosala eza te. Mosala eza te nde mpasi eza wana surtout basi et comme ata bavictime soki oki koluka mwananima mosala omoni bazozwa nanu mobali bazwa mwasi bajeune fille ça va encore mais soki okomi déjà mama otangaki te problème okanisi ke yo ya yo esili wana te mama esili wana te. Misala eza ebele oyo okoki kosala na kati ya Congo oyo bilanga eza or eza diamant bilanga eza diamant nazongo awa na États-Unis eloko ezotambwisa baoccident oyo bapoto eza bilanga. En tout cas biso toza na projet ya kolakisa ndenge tozomona bamama na biso babandaki mosala oyo liboso bazolakisa deja ndenge ya kosunga. Namonaki babilanga ebele basali na Kinshasa wana ata toza 10 tozosala bilanga mpasi ya Congo ezaka mpasi tozosenga bato bakontinue kaka kosunga yango biso mpe toye na teknologie ya sika bilanga nde bazosala na États-Unis toye na teknologie wana tozoya na baaméricain oyo bakoya kolakisa bakongole ndenge nini ya kosala teknologie wana eza bilanga oyo ezosenga mabele saison te saison de pluie saison sèche non toza na besoin ya mbula te toza na besoin ya mabele te toza na bilanga mosusu oyo tokoluka tosala na kati ya mabele me ebele oyo mosusu eza na besoin ya mabele te eza teknologie ya sika yango tozoya nango mpo en tout cas teknologie wana na banzi ekodimina ata 2 ou 3% ya famille. Et toza na projet biza kokende Congo mobile mais projet na biso pilote ezobanda na Kinshasa. C'est vraiment eza vraiment intéressante na komona likanisi ya boye soki toza ta 100 tosoutenir esala mpe bien tosoutenir na bamama oyo mpasi omona moto mosusu aboti na ye mais apréféré peut-être akende kobwaka ata na terrasse moko donc nini mpasi moya kolesa mwana wana eza te mais ndoka mama ye na likanisi ya boye soki toza ebele okoki kosoutenir bamama bamakambo ya bien biloko ya boye vraiment mama Denise Chilombo toza mposa mpe ya soutien na bino donc mpona kosoutenir mwa likanisi ya boye ede moko ya malamu siko mama donc olobi ke non nini boza déjà siège eza déjà ce que so bato balingi par exemple basunga a contribuer peut-être na mwa kanisi boza nango
toza na website na biso affiché comme nango www.greenhouseofcongodrc.org eza website eza monene na kati kuna baoption nyonso ezali soki olingi opesa lisungi na yo ya mbongo eza kuna soki olingi opesa lisungi par exemple bilanga okoki mpe kobenga na nimero ekozala affiché wana soit tokoya kozwa ngo soit tokoyebisa yo wapi okotinda ngo mais badon nyonso eza vraiment bienvenu na ONG na biso ata conseil eza bienvenu oyo aza na conseil na ye to likanisi na ye mosusu oyo kokoko ajoute un plus na ONG na biso en tout cas bobenga biso bosolola na biso boyebisa biso yango tozosenga na bato nyonso baparticipe eloko oyo eza ya biso moko te eza ya biso nyonso bana mboka. Donc nous sommes déjà presque à la fin, au mot de la fin, ngai nazosenga na bino kaka soki misala ebandi kala mingi te na Congo tokobanda baenregistrement koenregistre bamama kaka na Dorka TV oyo bokoyeba progrès nyonso ya mosala oyo tozokoya kosala na Congo tokobanda kopesa bino tokobanda kopesa bino information ndenge nini tozokende na mosala niveau nini tokomi et puis nakosenga vraiment ndenge tolobi mama na biso mama Denise mama Olive bamama nyonso baza deja na kati ya mosala oyo liboso na biso basunga biso nasengi mpe bandeko na ngai nyonso baza na libanda ya Congo baya na Congo bazonga ndenge biso tozongi to akosunga ndenge papa na biso président Félix alobaki bozonga boya kotonga mboka na bino biso tobandi deja toza deja na nzela bino mpe boya tozosenga boya totonda toya kosunga te basengi biso toza soki biso tozongi te nani tokotonga ndenge nini il faut biso nyonso tozonga tokende kotonga mboka na biso toyaki awa totangi baklasse te tokende sikoyo kolakisa klasse nini totangaki bon yango wana en tout cas nde yango nasengi kaka moi ya suka baremerciement nasengi merci na équipe na ngai nyonso na Kinshasa entre autres mama Kadi Titu oyo azokorepresente biso kuna nasengi na mama Aimé Muteni merci na Kalemi nasengi mpe équipe na ngai na Goma merci nzambe apambola bino nyonso bafamille na ngai na bacamarade. Merci beaucoup. Merci Binoño Sobolandi. Donc, tout ça pour ça, elle a soutien à Bino et ça la madame. Donc, on a pris une botte nangai na famille Kalala, on a pris une botte nangai na famille Ilunga, on a pris une botte nangai na ma copine Dorcas Kasali, on a pris une botte nangai na Fati Sanzo, sans oublier mon mari. Na pesi mbote Isiko Zali et puis na pesi mbote na maman Christelle Zakaria na pesi mbote na ngani susu na maman oya botangai Denise Ndomba. Donc nzambe apambola bino abatela bino komona biso na numéro ya sima. Puis maman Dorcas na linga na silisa te sans kosloba merci na mbali na ngai yende si yo na biso na kati ya Greenhouse papa chi ngolu kosabali manga yende mobile nanga pe yende fondateur ya Greenhouse balasima bokomona ye donc merci beaucoup na befort maintenant bozo sala donc batabonde tozana ba pour ça donc merci beaucoup donc abonnez-vous sur Dorka TV vous allez décider donc vous allez komona makambo kitoko makambo bien vous s'abonner na Dorka TV. Bye. L'excellence ne ment jamais chez Dorka TV. L'excellence ne ment jamais chez Dorka TV. Welcome to Dorka TV. Subscribe to Dorka TV. Come check her out. Bienvenue sur votre chaîne YouTube. Dorka TV. Boyei Malamu na Dorka TV. Il n'y a pas de like, il n'y a qu'une seule, c'est Dorka TV.